et bienvenue sur Chancela, Tchala News, madame, messieurs. Merci d'être avec nous. Et donc, on a honorable Willy Bolio, Moko ya Bayi PPRD, Bayi FCC, honorable Mbote Nayo, Boye Bolamu. Mbote, na CPI mingi komona bino. Matondi mingi pona kondima koyanula na mituna na biso na yonde longo tokoyeba na kobeta masolo ya actualité ya mboka na biso Congo démocratique to lukana koyeba boni basango na kati ya PPRD basango ya FCC po toza koyoka susu bino mingi te mikolo yo to moni pe mwana mboka Matata Ponyo ko uta na kokomango na Twitter kolobaki ya quitter FCC aza ko remercier autorité morale na bino pona o nyonso apesa ki lokola confiance et pas inaye to kolobango awa. Mais surtout dans le recensement, est-ce que c'est prioritaire de recenser population congolaise avant la tenue des élections générales de 2023? Il y a Chancela Tchala News, toko kenepe na o etali makambo ya social ya peuple congolais. Tout le monde était o etali makambo ya coronavirus, vaccin et bakina kokita awa. Je me rappelle que récemment, honorable la bakina ko exiger réouverture ya ba école. Finalement, l'école est fungwami, mais ministre de la Santé a dit que voilà, il faudrait à nouveau confiner pour le vaccin et les Canadiens Sengeli, alors que le vaccin a déjà un effet néfaste dans le niveau des pays Europe, kuna tokoyeba na kolobango apeto ko substanamment ko ba sujet otobongi si pona bino honorable boni basango ya PPRD boni kuna makambo zo le kamalamu. PPRD eza na problème te, PPRD ezo bela te eza pe mutute po abela. PPRD eza kimia. Ba membre bazali bazana PPRD. Ba o bakei pe bakei. O bakei pe bakei. Voilà. Ba Matata Ponyo uti okomana tongo alobi azo remercier Kabila pour la confiance. Matata Ponyo asi alongwaka na PPRD to azali po tomoni pe compte Twitter ya PPRD na ebite sona na gérant yango mais naza na capture na ngwa balobi non Matata Ponyo asi alongwaka uta 2018 atika ko embrouiller biso. Na moto alobi na 2018 na moto alobi ki alongwe sikoyo nga na kenda réunion ya PPRD na Matata te na ebite soki azalaka membre soki azalaka te ye kaka nde ayebi soki azalaka membre alongwe asali pe mabete aza moto aliboso te kolongwa ebele oyo baza kokende eza ebele oyo balia na PPRD nga nazoyebiso solo nde toza boye na kosenga na président Tshisekedi bafungola justice efungola bisika nyonso bato bayiba mbongo ya leta basala boyeboye basambisama mokolo bakobenga mpenga na tour na nga mpe na koya me nga naza na PPRD. Je préfère que ezala te que bitumba eza nde contre PPRD bitumba ezala contre bato oyo basalaki mabunga donc mpo na ngai eza événement te ponga na kuta na Matata na réunion ya PPRD te pona nga eza pe problème te koma masolo ya bato mususu balongwaka pourtant on a kendaka ba élection na bolobo na memaka conteneur ya bato te oyo balongwe po bakende ko soutenir voilà donc pona yo esalio ni moto ni malili ozana okandengo za réserve yo bieza information te échanger pe eloko ata moko epananga mutu amelaka cigarette te so docteur apekisi likaya est-ce que eza problème nga déjà présence ni na PPRD présence ya bato mususu wana PPRD na nde balongwa eza akanga eloko te po elongoli vote bavota inga te bavota inga nde na bato bolongo c'est yo zana ozo militer ndeka pona sort na yo na bato bavota qui aussi on comprend bien mais mandanga na zana ngo eza ya population wana epesa inga bon en 2023 on postule na parti so PPRD profilé PPRD ekufi yo se mona cimetière ya baparti politique ezali MPR ezali ezangi nde baanimateur PPRD kolobala nga te ke ekufa ou ekufa te 2023 ou 2023 te tokomi nano kuna te toza no na 2023 te yo yebisa nga na yebiso makambo 2023 boso na kufi lobi élection ekoya élection toyebi mais kotuna ngai te PPRD na élection ekozala ndenge nini boso nga na kufi lobi na kosala nini na 2023 aseke yo zo comprendre makambo ngo zo vivre na yo au quotidien po lobi toyebi te nga naza ko vivre mukili ndenge ezali tozo projeter makambo par rapport na ndenge esengeli PPRD eza parti epai nga nazali epai ba vote tango na kenda ki vote il faut bosala pe pare ya makambo na ba électeur oyo ba votaki nga baza ba membre ya PPRD te
il faut toyokana bien PPRD eza association eza parti politique eza na baadhérent na yango oyo basigna bafiche d'adhésion mais na bavoi oyo nga nazwa na bolobo eza bavoi ya bato ya bolobo oyo bamonaki te moto akolobela bango na assemblée nationale eza ngai nazala aza na PPRD nazala aza na IDPS nazala aza na parti nini lokola confiance na ye ezalaki epa na nga bavote ngai et baparti ebele awa bakosa bino te eza na parti moko te koyebisa bino ke vote na ye eza bato ya parti na ye lokuta bokende kotala baliste ya bamembre ya parti politique na basiège na bango boyeba telle commune eza na combien de membres moto alekaki azwaki combien de voix ekolakisa bino ke bato balekaki na bavoix ya parti te balekaki na bavoix ya bacongolais et donc nga naza congolais. Bon, biso tosambela 2023 ekuta yo na bomo okopostule kana kati ya PPRD. Nga mutu na changer nanu te boni oningi ochange senga na makasi. Voilà. Naza na PPRD. Ti mukolo yo nga na komona ke naza na PPRD te ezo dépendre na nga. Na boyi kolapa ndai makamba kolapa eza te. Ngai na minute oyo naza na PPRD. Matata azalaki premier ministre na kota ya ba PPRD wana tout ça. Mais lelo alongwe. Est-ce que nga na zwa nini kuna oyo soki na keinde ko sala mabe. Mais problème nanga eza ko kende te. Problème nanga eza nini nga naza koluka po ya bolamo ya Congo. C'est seulement ça. Biso pantura mokomo chancelier ya Niger okitati na bolobo wana po eza pe bakoto toyebi tokena okoluka oyeba en tout cas mona mboka Willy Bolio mosani ni asala rapona bino boyebisa biso po toza na impression que oza na ka député ya bato ya bolobo national olongoli comme noka fief bolobo suki wana préoccupation kako seka boeli yebisa yo yebisa biso député national ezali qualité ya ngai na sima ya vote ya bato ya bolobo yo votaka nga na votaka alors nazo kumisa bato ba votaki nga tala ndeki aswana kana nzete te mama poso soni na nzete pumbwa ti awa okitela wapi bolobo nde base bolobo nde suka bolobo nde nyoso oyo epesi nga yo alors sikoyo nakende koloba pona nakeloba na Kasai yo kasi nga na keba election na Kasai ba oponanga naza député national non wana okoti makambo mosusu makambo ya bato bakufa na este nakoki kosepela te nazali moko ya bato oyo tokanisaka ke esengeli kimia ezala na mboka mobimba mpo bato bazala malamu nakosepela na kufa ya motu te encore ke eza mboka na nga il faut yeba ke ndenge bato bazokufa na este eza kobloke mpe biso kokende liboso tango nyoso makanisi nyoso eza kozonga kuna bambongo eza kobima na secteur ya défense sans contrôle parce que bato bazokufa mais tozozwa solution te nakosepela te problème ya makasi eza ke ngai naza na PPRD ngai baponaki nga na bolobo ngai naza kobundela ekolo mobimba mais na tike wana voilà nabengaki yo na telefone on a tout na yo sango ya Kabila tango balobaki ya Kabila akimi olobaki nanga ake mission officielle pe akozonga lelo azongi na moni mwa mosakoli ya solo te ngai nalobaki te ke nazwaki information wana epa Kabila ngai pe natangaki ke akendaki voyage akozonga ngai nazalaka porte parole ya Kabila te Kikaya nde alobaka makambo ya président Kabila ngai soki akosi bino na ye boko régler yango mais oyo epa na nga soki otuninga makambo ya président Kabila okozwa réponse te po aza camarade na nga te nga na ye tosololaka te alors sikoyo yo kotuna nga makambo na yesu oyo na opesa yo euta wana lolendo ya pamba te kozala na parti eza synonyme ya koyeba makambo nyonso elekaka kuna te nga na kati ya baorgane ya parti naza na organe nga na animaka te po na banda opesa ba décision à parti zela na yebisa yo kozala na parti moko eza synonyme ya koyeba makambo elekaka na parti te eza lokola bozo lala mbeto moko bozo kaboloreye moko boko lamuka na ndoto moko te mutu na mutu lamuka na ndoto na ye donc kozala na parti eza synonyme ya koyeba makambo bato ya parti basalaka te nga soki nazokende bolobo bato ya parti baoyeba te soki nazokende ntande mbelo bato ya parti baoyeba te soki nazokende Chine bato ya parti baoyeba te alors rotuna bango makambo wana nde bato ya parti bazoyeba po Kabila oyo aza na kati ya parti ezosalaka bato nyonso bayeba
bon bao wana bayebi me nga nayebi te bon to continuer mwana mboka Willy Boli en tout cas bo continuer ko s'abonner bandeko balandi ya chancela Tchala News bo s'abonner bo partager ba lien d'habitude hein bo comme sango habitude na bino ko partager ka ba lien pe ko senga na batu ba s'abonner po ndenge na lobaka yango nde meilleur de façon ya ko soutenir biso na yebi que oza porter parole ya Kabila te oza porter parole na kati ya PPRD te oza ko occuper fonction mot na kati ya ba organe kuna kaleva za encore kozo tuna ngali kamba mutu moko na koyeba wapi ngai garde ga policier te na za garde du corps ya Kalev yozo mona ngabo vraiment na koma garde ya Kalev pona yeba place ake alors bon yeba place za non ils a FCC ils a PPRD et ça isikoni ils a le wana ka yondo ngo pesa ba parabole ya bolali bokola mkandoto mo te mais soki ba bomi mutu kuno ka munoko te soki ba sali mutu o ka mutu soki ba bomi ata bato ba bomaka na Kinshasa partout soki ba bomi mutu fona dénoncer na osepela te mais makambo ya Kalev nga na oyeba te mutu alembila mutu mususu nga na sanza mafuta na place na ye il faut bon lukaye ndaye bisabino aza wapi eza nini mutu po azo lukaya ye bisabino azo lukela nini mais nga na oyeba te pour la place nga azalaki na Christopher Ngoyi oyo coordinateur ya société civile ayesenga chancela tu es ma fille je ne peux pas te montrer ba image mususu na zanango ya torture oyo nga na subisaki na part ya Kalev et na moment on a ebaki na ko porter plainte mais suite ezalaki te po bango mutu bazalaki na pouvoir mais le quoi pouvoir échanger na ki ko déposer plainte wana tala engbunduka ya épaisseur ya document wa ki ko tika kuna na justice ya mboka na biso et puis azaye moko te bâtonnier Jean-Claude Mouyambo alobi ye pe banda ba 2015 situation ezalaki bien te ye na Kalev il faut Kalev ake ko se justifier bazo luka pour na ba faire palpable ba témoin bazana vivant ezate ke ote ba koseli Kabila ba koseli Kalev te est-ce que nga na lobi ba koseli te po bi ba non wana yo comprendre ngate oyo mutu oyo aza koluka Kalev eza parquet ayebi pona nini aza koluka ye Kalev pe aza baba te ndenge pe akimi yebi ndenge yo ndo yebi ka akimi nga na yebi te pona yebi ne pa na yete oh parquet akomi mokanda bazo aza introuvable omoni mbula na ngai oyo banda na ye po nga na botamai na mboka banda na utaki mboka na ye Kinshasa pona kotanga na 1990 eyanga Kinshasa wana ti lelo na yebi epai Kalev avanda te et puis ta muso akoleka pe na nzela boye na yebi ete je vous dis akoleka nde toza wa pe ta mususu na bato bavandi wana pembeni aza wana na yebi yete alors na oloba makambo na ye na ndeni po aza mutu aparti na non et puis oyeba ki libanda na ngai kozala député nga naza avocat comme avocat okoki koloba makambo ya bato ya justice te soki bato wana bayaki epa na yo te o comprendre donc oyo baza kosala justice esala mosala nango ekende pa ezokende seulement posa nango ezalaka kaka justice ezala réellement juste voilà ezala réellement juste tokotana na dossier mosusu apo tokontinue na makambo etali gouvernement mpo tokenda oyo etali recensement na baélection mwana mboka Willy Boli olandaki mpe makambo eleki na seko mpe lokwa yo ozobunda mpona makambo ya bana classe gratuité batiaki yango en place awa blocage sur blocage lelo mokonzi tobenga ye directeur ya seko mpe justice eyebi na kokatela ye etumbu ya mbula tuku mibale ya mwaki akende na appel yo oza moto ya mibeko basi bakondamne lobi elekanaki lobi na poko mais soki justice se prononce biso eza eloko ya oloba te eloko nakoki koyeba eza boye nayokaki mwa mawa mokie parce que na etando ya RTNC bazoloba procès ya gratuité il faut ba rectifier procès eza nde ya détournement ya mbongo ya l'état eza ya gratuité te parce que oyo bazolandela na secondaire ya ba examen d'état est-ce que eza gratuité na examen d'état non il faut tozala na bosembo tosala makambo te mpo ezala neti ke tozobetela président Faci Jalelo te makambo wana basalela Mobutu lelo aza na bokonzi te bato mosusu basaleli yango Kabila bango wana bakomi kokende pa ya Faci sima lobi mpe kaka bango bakolongwa lisusu na nsima na ye alors toluka bosembo toluka nzela ya bien mbongo ya leta bayibaka bato wana basengeli bazwa etumbu oyo esengeli pamba te seko mpe aza na mosala monene
avant l'état futa enseignant ou personnel ou bazan d'enseignement, Secope nde a identifier bango. Secope mutaza ko engagé te to canadien. Secope a engagé ka enseignant te. Mais après ce qui école les a ko fonctionner, ba ko tinda Secope kende kutala. Est-ce que mbongo to futa bato wana baza batu ya solo baza ko sala musala bisika wana? Nde na tango wana soki Secope alobi iyo bofuta bango bafuti bango siko tango bakofuta bato ezali bato baza kosala musala te o babengi na lopoto ba fictif Secope azali na etumbu po yenda ye kopesa information ya lokuta po ya bato yo bazate mais sika nazo yoka mawa ezake bozali ko s'attaquer kaka na malaria mais boza ko bundela bangungi oyo epesaka malaria te soki okenda domaine ya santé okomona kuna bazopesa kinini koto oyo bakomi na système moustiquaire imprégné nyonso wana mpo babundela mpe ngungi apesaka malaria. Nani asignaki baarrêté fictif, nani aengajaki bato fictif oyo Secope ake kovalorize. Il faut ezala ndenge wana eza clair. Alors mobeko ya leta ebongi eza lokola toile d'araignée te, banzinzi ekangamaka bandeke epasolaka. Eza te ke leta emonela directeur ya Secope na inspecteur général ya enseignement primaire et secondaire. Il faut baluka likolo ya wana banani bazali. Il faut bazwa bango te. Pourquoi bazoti batiki bango? Moi je crois ce qui est ko sala mabongo na nzambe ya ko sepela te na biso. Problème ya makasi eza que directeur ya Secope oui azana mbeba. Et puis eza kaka bango te. Fonction publique nyonso oyo ata basi bakoti na union sacrée. Fonction publique nyonso oyo etoni na miyibite. Zela nazo yebisa yo mais bakende na ngambo oyo bakobomba makambo ozo sona na ngulu juge za sombo kanisi ekozala ndeni mbongo ya mai ndombe bayiba $430,000 na le domaine ya santé ti lelo basambisi nani baplainte eza kuna mais oyo yesima na biso ezokima mbangu bakomi na bakondamnation mais oyo mai ndombe afunda liboso lokola mai ndombe aza na premier ministre te, mai ndombe aza ministre ya justice te, mai ndombe eza province ya Fachi te, alors bakolandela te mbongo ya mai ndombe so ezalaka ya Kasai basi bakanga na yebisi yo mbongo ya mai ndombe wana soki ezalaka ya Mbujimai mbele mutu wana si akanga soki mutu asekope mbongo nde bakangeli eza po mbongo ezalaki ya Mbujimai te o wana baza na matiti na bango ya wana zo yebisa yo nalobi mpo na ngai na boyi te bakanga bango po basali mabe naza d'accord toza d'accord na bino sur point wana mais nde nalobi toponaka te que mabe oyo tokanga mabe oyo bazipa. C'est ça que moi j'ai dit. Ndenge bayiba makambo wana yokana yebisa non okomi ko transformer zela ozo transformer wana eza oyo yoka ozoloba likambo ezaki proposition ya problème national nga sikoyo nazopesa yo baprécision mpo nazoyebisa yo nga na député eza na makambo oyo topesa tolobi likambo boye ezali eza mabe bazolanda yango te mpo na nini yango même le même parquet nga nazoyebisa yo ke dossier ya mbongo ya mai ndombe tokotisa yango très bien na parquet lokola mutu wana oyo batangaki na otanga awa te na okomisa vedette te et puis naza na mission wana te lokola mutu wana aza na bacointance na côté mususu voilà pourquoi batika ye c'est pourquoi nga nalobi bien nalobi mai ndombe eza sacrifié mbongo na bango ekei parce que eza province ya président te eza province ya premier ministre te ekokani kaka tina période Fachi azali oyo biso toyuti kodécouvrir yango président eza Fachi plainte ekotaki na mais certainement que na kati ya découverte na bino bayesi bino bisika ebandaki na ndenge ekobi mais yango nayebisi yo nalobi yango nga nayebisi yo oyo nyonso oyo toza kodénoncer mosala ya justice eza kolandela yango nga naza d'accord oyoki nde nauti koyebisa yo na makambo ya enseignement batu ya Secope baza na mabunga parce que tango baza kokautionner batu oyo baza te na terrain bazolekisa mbongo wana ke batu wana bazali bobimisa mbongo basali mabe
baza complice ya détournement mais basalaka yango bango moko te baarrêté wana oyo bango bazovalorize eza wapi qui est signataire te kote oyo mosusu inspecteur général ya enseignement primaire et secondaire eza mpe na baproblème examen d'état bozoyoka wana examen d'état eza financé nde na baparent nayebi te soki boyebi yango examen d'état na mboka oyo na Congo ti lelo eza financé na baparent mais na organisation eyebani ke l'état abimisaka bafond nde towuti kodécouvrir bauti kodécouvrir sona ntango ya Kabila bodécouvraka yango te kodécouvraka me bolingaki koloba te nalobi mama kozwa te makambo nyonso otia yango parallélisme na Kabila zela non nga naza awa te kosala étude comparative ya Kabila na Tshisekedi soki eza bongo ekotambola te ngai naza kosala analyse ya makambo oyo eza liboso na biso soki olingi chaque fois ozonga vers Kabila nga aza porte parole ya Kabila te nga naza porte parole pe ya Tshisekedi te wana tokomarche te ntango kopose mutu oindexe ye nga nayebi yo nga nazali député na ntango ya Kabila nazali député na ntango ya Kabila faut oyeba koprécise makambo même alors est-ce que badéputé bato bafundi bato wana enseignement et alors il faut comprendre que service zela na yebisa yo parquet kaka même parquet oyo eza na mission ya koluka infraction mobeko wana président Tshisekedi mutaye nango te eza mobeko ya uta kala parquet musala na yango koluka ba infraction soki ezui infraction nde elandeli mutu wana soki parquet esalaki musala wana te koloba nanga te kezalaki epoka Kabila non eza ba même magistrat ba changer bango te depuis président Tshisekedi azali a formé na droit batuboni na université a formé combien Kabila pe non mais si eza na bato basilisi université na époque na ye bazali kosala yango nazo loba na ngina yebisa boye na époque ya président Tshisekedi a formé ba juriste te a nommé ba magistrat te ba magistrat oyo ya pesi bisika ezaka ka ba même oyo bazalaki au fait na ngina loba nini le vrai problème est que ce n'est pas ni Kabila ni Tshisekedi à la base de tout eza biso nyonso na misala tozosala soki magistrat asali mosala na malamu te bokoyeseli Kabila soki sikoyo asali malamu bopesi yango Tshisekedi mais ntango sikoyo ngai nalobi ke mbongo ya mai ndombe bayiba topesa bamagistrat pourquoi okomi réticente non okomi olukosi ya comparaison sikoyo kaka na manda oyo alors allez-y poursuivez ba plainte na bino yoka mama ngai nazoloba na yo te ke tolingi ngai nayebisi yo que plainte eza na parquet général ya Gombe magistrat oyo atripotaki yango bapesi ye kutu promotion akomi na parquet général après cassation nazoyebisi yo eza makambo te ke naza kokanisa non nayebisi yo nde oyo eza kosalama nde yango nayebisi yo naye kocomprendre ke soki oswani na ngulu juge eza sombo kanga no maboko po sore yebani ya on a ebisi obongo en tout cas avant de continuer moi précision muke obi matisi e poste ya commune après ya cour de cassation pendant ce temps on a bino bato bokende ko découvrir likambo ma ndombe réaction na bino ezani est-ce que comprendre proverbe on a conclure te proverbe mo na kende ko funda nani pa ya nani pona ko za solution yo funda na nukaka po on eza ko zana nazo travailler na vie non on eza sous préjugé te on eza likambo ici salami on comprend préjugé ezalaka que avant expérimentation ozi makanisi moko na bafe oyoki te oyo na yebisi yo na licence ya ngulu na sombo te kokeno na licence te ngulu na sombo boluka bo analyser yango na yebisi yo kende ko salela ngo dissertation mbala sima bongo oyela ngabele na ça dissertation parce que les gens ils ont besoin de comprendre yo boyi ko comprendre mais bato bazo landa yo ba comprendre to tika na muni to lo ba ke bosé que pour lo bien ngwa so ezaki akasa ibalinga bala so ezaki ambujimai balinga banda mais ko mai ndo meza na mutute balandel te mais oyebi pourquoi na yebisi bo il faut no banga 100 jours uti ko
le cas. Kende na mai ndombe ata tonga ezate. Mais on en parle pour 100 jours, c'est pour la République, non? Ce na lobi na lobi mabe na 100 jours yoka na 100 jours ça l'évaluation la province de Kasai a bénéficié combien d'investissements et puis kende kotuna mais parce que ça le canal télévision tozomona siko lingelo bango ça a bénéficié na nini ko tangela biso ngai mabe nazomona na Congo eza même ba administratif même ba fonctionnaire soki songola aza mokonzi na ye makambo nyonso akomi kotindika kaka kuna na lobby te que ça président Tshisekedi mutazo sala yango na lobby bien que ba acteur nyonso baza ko sala bazo kanisa que ce ba sali boende bazo sala la président Tshisekedi bolamu c'est ça mbongo ya fonctionnement aux députés national mbongo ba fonctionnement ba province ndenge ya kana gouvernement central après pourcentage des zones na province est-ce que ba yebisa bango ke kasa yo sa makasi po za yanga Tshisekedi yo Équateur ko sa makasi te po nga Tshisekedi na dans Équateur tout monde qui yango tozo exemple palpable na koloba te que na sa comparaison na Kabila mais aux témoins que à part Grand Kivu na Grand Katanga il n'y a pas de provinces développées pour les provinces na sous Kabila vous êtes conscient excusez-moi est-ce que ngana uti ko biso ke mai ndombe a bénéficié par Kabila non non ngana limina zela likambo nazo yebisa yo eza na couleur te sous le président Kabila mai ndombe azwa pe eloko te ozo comprendre ngana zo ya nazo yebisa ke ko sala makambu comparaison te ceux qui oza ko pousser émission vers la comparaison wana to ko luka ko développer thème mususu to tia parallélisme oyo nga nazo loba na yo eza likambo ezali siko senga na yebiso likambo ezali yo zongisi nga me président Kabila mais ya azate yebisa nga ya azate batongaka ndako mpona bambula oyo esi enoka te so moni mutu azotonga ndako azobanga nde bambula oyo eza koya alors sikoyo ozozongisanga mutu aza kotonga ndako azobanga bambula oyo ezoya azobanga oyo enoka te yango yoka nano yo soki opesi mutuna zele yano ezala yanga soki okokende na téléspectateur na yo ba côté nga 0 na 8 point nanga mais yo ko linga te réponse nanga ezala ya yo problème ezaboye président Kabila na président Tshisekedi baza objet ya comparaison nanga te lelo makambo yo zo tuna nga eza par rapport na Congo lelo pourquoi mozo la musamuto asakei Kabila a un pouvoir te tozo le makamba Congo non passer oyo ko permettre bongo eza soki ngo yebisanga sala évaluation ya Congo banda Kabila et ti soki ndengeni parce que soki bokomi na tanga Kabila makambo ya mozindo eza ko l'émission passée non soki okena côté wana Kabila pe ba ko yebisa ba lande pa musée pa ko zongiso pa Mobutu ba mususu ba ko kene na bino na colonisation beaucoup avancé te problème nanga eza simple otuni likambo ya sekop na yebiso na sekope bayibaka mbongo parce que bazako valoriser bazako lekisa ba fictif soki bango ba lekisi ba fictif bazali coupable ya infraction wana ya détournement mais na bakisi eloko moko que esuka wana te il faut baluka banani basinyaka ba arrêter oyo yev sekope aza kolekisa c'est ça que je viens de dire voilà. Yami balena yeko bakiselo boye examen d'état et futa makana ba parents ndenge nini na yebi que sali examen d'état kaka na ba période et sala makabongo formulaire ya identification ya ba finaliste et futa maka oui ou non moi na nyoso ata sikoyo oyo aza na 6e secondaire azo somba formulaire ya identification fiche ya identification ba tiaka na ba photo passeport eza kotekama moi na nyoso azo futa frais de participation na examen d'état mbongo wana euta pas l'état te euta pas ba parents biso ba parents nde tozo pesa mbongo wana na mbongo wana nde baza ko futa ba formulaire wana na mbongo wana nde baza ko imprimer ba item na mbongo tozo pesa nde bazotia ba macaron bako tekela mwana macaron 5000 francs alors que moi papier wana mke wana 500 francs bozu yango ça veut dire que ça na marge beleza wana mais ezo kamwisa biso ke na suka tozo yoka ke
l'État bimisi fond na procédure d'urgence et que mutu ya enseignement le bakeno mbongo wana le kaki na ba fiche et le kaki ko futa po na ba fiche mais oh biso to sombaki eza wapi tu comprends ça dit que je ne suis pas contre la démarche du président Tshisekedi je soutiens la démarche mais ce que problème nanga eza et suka wana te et continuer pas ya bato ba signer ki barite na bato pe bazo lekisa mbongo ministre ya EPST wana etalinga te makambo wana ko ya sima na ministre bon ministre ya tutelle kuna faut yeba boye eza schéma soki na tutelle ba signer arrêté eza na ba ministère ebele eza ko kota ligne de compte pona ko contresigner biloko wana po mbongo ebima donc ngai na kosalela ngo nanu procès te po procès wana esalami te mais nalingi nde nalamusa président Tshisekedi ke soki osuki wana c'est que loi ezoluka bato ya mike ya kokanga biso tolingi mobeko ekanga bato nyonso ata bawili bolio boye ekangi ata lobi baye epa na nga lokola ngai soki nga nayibaki mbongo ya leta bazwi nga eza problème te au fait soki bakangi nga mpo nayibai mbongo ya leta basali mabe te nazopirige nde biloko nga nasi naliaki eza problème te mais likambo etungisaka mwa biso mingi mwana mboka wili bolio ezake bakangaka bango mais après kokanga bozongisaka mpe bote mpo yo no bakangi yo te bazongisaka mpe bambongo yango te wana okotuna nga te otuna bato oyo bakangaka na boyo baliberaka est-ce que eza na kati ya procédure te so bakangi yo bokoki korestitue ezalaka te ngai droit eza te ke ngai nasambisa baoyo basambisi te yo osambisa te répondre question ke soki bakangi mutu ayibi par exemple na droit moyen restituer babien ezalaka yo lelo nde outi koyebisa nga ke bakatelaki moto ya sekope etumbu lobi n'est-ce pas na etumbu wana nde bakoloba akozongisa mbongo boni bakobotola biloko na ye boni na etumbu wana donc wana eza likambo ya biso toloba na balabala te wana eza nde na kati ya etumbu wana yango wana nalobi baoyo basalaki bazongisa voilà. En tout cas, tous bandeko, merci en tout cas la confiance et surtout merci de continuer. Il y a Kolanda émission Oyo sur chantier là. La news, mon mboka Willy Bolio to kote na matali formation il y a gouvernement Toyoki ba mama masolo ezako kende. Bati ko bote bati azo senga 5 postes ministériels ceux qui étaient alongé na union sacrée na bengi ba chargé ya communication ya bati balobi eza lokuta. Mais maintenant tolingi toyeba présence ya mwana mboka Carole Agito na kati ya bureau définitif ya Sénat etie panique na population kolobaki mokonzi mboka za loba na biso changement mais bato ya kala soki baza kozonga tina nini changement ngo yo pe zo continuer ko croire kana changement ngo ti lelo mais wana eza makambo na nga te nga naza na union sacrée te yo za moto ozo observer makambo na musika mais changement yo kanisi président Tshisekedi aoya na bato asika changement eza nde na kati ya makanisi ya bato eza ya bato te yezu kitenge azosala na président azalaka na président Mobutu ntango bazokanga Etienne Tshisekedi yezu kitenge azalaki epa Mobutu kitenge yezu azalaki epa Mobutu ntango bazokanga Tshisekedi papa Tshisekedi kitenge yezu azalaki epa Mobutu mais lelo kitenge yezu aza epa président Félix échanger nini échanger mentalité na ye mais mutu wana yezu kitenge bo changer yete ça dit que bato balongola makanisi sur bato batala batia makanisi nde na misala oyo bato bakosala. On comprendre. Moi je serais heureux de voir que président Tshisekedi a réussi. Ce qui a réussi nanga ipe na komi na kimia soki mboke bongi bazofuta bato nyonso bien nga mpe lokola nazosala bakofuta mpe nga malamu alors sikoyo na oyina babongisa pourquoi moto akoboya babongisa eza ndoki mpo ndoki akolia ata mwana oyo asungaka ye voilà répartition ya baposte ministériel yo ozalaki une fois ministre au regard ya échec cash FCC ndenge union sacrée mpe ye to continuer kaka na 65 ministère to tokitisa ndambo mpo makambo mpe nyonso ezala esimbama te makambo wana eza na mobeko yanga te bato bazosala boye bazosala badialelo mpo population ekanisa ke bango nde baza kolinga population même soki baministère elongwe 65 ezongi 40 mbongo ya 25 ministre wana na kotikala komona mokolo moko te baleka na balabala baobwakela bino balobi eza mbongo ya 25 ministre balongo problème nanga eza nde basala mosala malamu soki gouvernement même ceux baza 1000 pour autant que ba résoudre problème ya mboka ekobongo oyebi
soki malade abiki bazalaka lisusu na besoin osala baexamen ya microbe te mpo asi abiki soki lelo oyo gouvernement eréussir kobongisa makambo ya mboka moto akoluka ayeba so nombre ya baministre akozala te lelo bazotalela yango parce que mboka bato baza na badifficulté donc nga na okota na makambo wana te eza makambo ya bato oyo baza kuna bato oyo baza na union sacrée bato oyo baza na mpe kozala na union sacrée ezosuffire te il faut ozala na kati ya komité ya noyau oyo baza kodéfinir politique ya gouvernement voilà bango nde bakoki kosala operdre te movandi ozozela oyoka décision bango baoya nango oyo osala mais c'est ça que je dis non nga nalobi boye eza likambo ya union sacrée généralement te eza likambo ya noyau oyo ezali kodéfinir politique gouvernementale na bango oyo eza kodéfinir nombre ya bato oyo kodésigner bato bango nde bazali na socle ya kosala nga naza d'abord na union sacrée te naza mpe libanda donc il faut pas que nasala bacommentaire na kati kuna nga naza wana mpona kozela échec te bapesa baproposition na tv awa te soki baza na besoin ya proposition na nga baza na banzela babengaka bato bapesa bango proposition yoka isi makambo oyo ezoloba awa yango nde bango baokelanda mpo basala gouvernement yo yebi ntango mosusu gouvernement lelo na poko ekobima soki sikoyo ebimi makambo oyo olobi ayo osani consultation ezalaki invitation nga nazalaki invité te na nga nakesani il fallait nazwa invitation mpo na boya mpo na nini oza kokota na motu na ngai dongo na nga nga nazomona yango te mais yo nazomona yo okota na kati wana ozosala nga campagne ya mabe madame nga nalobi te ke makambo ya nation etalinga te non wana osali campagne ya mabe je crois obandela émission oyo nde tobandaki na ebandeli ti esika tokomi natikali koloba te ke makambo ya nation etalinga te nalobi bien ngai naza moponami ya bolobo ce n'est pas parce que naza député national nde naponamaki na mokili mobimba makambo nasalaka na assemblée nationale eza kaka ya bolobo te eza makambo ya mboka mobimba mais napesaki yo précision que ngai naza moponami ya territoire ya bolobo et que kuna bato baponaki nga bango nyonso baza bato ya PPRD te bamosusu baza bato ya PPRD bamosusu bazali bakongolais bana ya bolobo bamonaki te ngai nde nakoki korepresente bango donc on rectifie place wana makambo ya nation etali biso nyonso parce que makanisi na biso eza poto tonga mboka mobimba bolobo ekozalaka malamu te soki Congo eza malamu te voilà o comprendre yango yango nalobi nakoki mpe kosouhaite te ke gouvernement oyo échoué po soki échoué na ngai mpe nazala na pasi mpo bango baéchoué bato oyo baponaki nga bakozala na pasi mpo gouvernement échoué mposa na ngai eza ebonga soki ebongi esengo ya bango oyo babongisi ekokoma mpe esengo ya biso nyonso babénéficiaire voilà mwana mboka Willy Bolio nzokoba na yo na bachancela Tchala News batindi délégation moko ekei koidentifier majorité na Tanganyika epa na Zoé Kabila aboyi korecevoir bango alobi tout le monde n'est pas obligé ya kokota na union sacrée bon babiteke ya kota pourquoi pas apesi bango accès identifier la majorité à députés provinciaux mais il y a quand même pour dire que position n'a pas de union sacrée bon na kokota makambo wana te eza makambo ya Tanganyika d'abord yoki eza na niveau provincial OK na yoki bato bakendaki te na yoki pe Zoé Kabila te na koloba te po yo yokaki donc je préfère natika makambo ekende ndenge eza kokende et pas bakokomisa biso mboka ekosuka te ekocontinue kaka voilà en tout cas bozo comprendre ya koloba te eza en plus ya province ayoki Zoé te ayoki bato bakendaki te voilà to kende place to kende ka ya wana to kende toloba makambo oyo etali recensement mwana mboka Willy Bolio ndenge za koloba ngomba na mbala bavotaki yo na bolobo ekosala yo malamu te omona ke bolobo pe eza identifié oyeba ke botala na fief na nga tozala nde boye na kati ya mboka na biso recensement est nécessaire pour na mboka na biso recensement est nécessaire pour le développement ya école nyonso il faut baye babatu bazaboni même nde tozali awa po bo aligner même babis
recensement est nécessaire. Boye bakena Kinshasa tiango ezana batu boye. Alors babisi tozana ngo ya Transco tiango ebongi azwa babisi boye po desservir bateau bazakuna. Funa azana batu boye to pesa bango babisi boye. Nyoso wana eza fruit ya recensement. Oui, recensement est nécessaire et bandata lobby. Je suis d'accord. Mais recensement est à condition il y a l'élection. Parce que recensement est à cause na bana mike na mikolo. Mais vote ezo kaka ba majeur o ba kokisi 18 ans. Ça dit que recensement cause la blocage ya élection té. Recensement basala yango identification comme enrôlement il y a des électeurs et ça là problème aux athées pour n'engager est-ce que pour qui entreprise est capable de organiser recensement à l'objet on a besoin de 350 millions de dollars et puis l'État va s'engager va bonser ma bonser l'union sur essengeli pour basa et nango recensement et kokeleti na décembre 2022. Ils ont un problème pour nanga même si ils ont besoin de 1 milliard de dollars ils ont bolio mutabli misambongo wana te pour naza nangote ils ont gouvernement vous comprendre na lobby bien recensement éco-salama gouvernement zambongo apesa basa recensement gouvernement zambongo apesa basa la enrôlement pour na électeur ils ont incompatible et cause la agent recenseur azako le cas azako recenser mais enrôlement ils ont ça la mabamikolo bazo que le enrôlement et changer le côté yo mona no recensement te ngana mona recensement scientifique ya suka o salama na mboko je crois ezaki vers 1984 bazo ya na ndaku na bino baluki papa a présenté carte maman a présenté encore qu'à l'époque bana nyoso baza identifier na carte ya carte pour citoyen bakoki koyeba na lupango eza na batuboye mais que ça la bongo et petit que muto assez à coquer na 18 ans a qu'ils ont carte de lecteur na bureau. Mais non. Comment vous allez organiser pour yango esengi montant na pour organiser yango élection peut pour esengi rapide montant nango. Mais est-ce qu'il faudrait pas aller progressivement et puis progressivement au risque aux attaques que dès 2023 ici commis. Ba priorité gouvernement muto ko établir. Muto azana pouvoir ko sala bato sa constitution et za président de la République. Muto azana en tête ya action gouvernementale de l'ESA yena union sacrée. Alors nga siko na olobani tozotala. Ce qui a monique priorité pour na yeza recensement. Les élections il y a muto ko décider et puis natango wana ba assumer ba conséquences que l'élection est salamité dans les délais légaux. C'est ça le vrai problème. Donc ngana za wana te pona koloba président yo sala kaka boy yo yemoko ayebi eloko azolinga sala. Mais seulement biso ba citoyen tango toza ko kende bongo tongi mape ba conséquences ya makambo toza ko ndi en termes de conséquences pour aux aki ministre aux appels députés nationaux conséquences c'est cause année non mais ceux qui ont violé la constitution il faut les années conséquences il faut y ba paramètres ni ngana kota na gouvernement eza likola ba makambo wana. Le fait que ba respecter la constitution te biso to pousser que ba respecter la constitution et que ça la négociation parce que to comme une évidence que moyen peut pas organiser l'élection ezala qui soute. C'est pourquoi ba ça qui gouvernement et tu ba la diriger qui. C'est pas un secret. Ngai même ndeto za lelo soy nazolo ba esalama na 2023 c'est normal mais tant musu na 2023 ba tabolobo ba voter na bangonga lisute au moins to na longwe mais soy siko na lobby que ba glisser ba continuer tina 2030 au moins to que ba tabolobo ba zangi moyen ko longola nga po na tikale na noana problème nanga eza wana te problème nanga eza Congo po ekende malamu to banda ko tosa mibeko. Ce n'est pas parce que oh ya lobby a tosa kité ya lelo fo obo ya ko tosa. C'est ça mon problème. Donc, on a été pour nous que non, le président est Tshisekedi. Politique na ye eza ya nini? Aboya ko organiser l'élection ça makamususu eza ye. A assumer que na boy ko organiser l'élection na ligne de recensement et j'assume tout ce qui peut arriver. A le bapé que non recensement que ça la même moment na enrôlement tant que na l'élection a assumer c'est lui le chef. Donc nga wana nazande kotala tozolanda bango na sima
Ah bon, voilà, il faut donc chuter bande Kolandi à chancelier la news, vous continuer à s'abonner, vous continuer à partager les liens, aux appels quand même au courant, il y a moi Namboka Karine ou Azala qui peut impliquer na kati ya Likambotali liwa ya Rossi Mukendi dans la manifestation pré organisation ya ba élection na tango ya fin normal ya mandat ya Kabila wana. Oui, que la justice requiert 40 ans contre elle. Justice requiert combien? 40 ans de prison. Na évité. Na droit na biso na yebi eza na peine eko comme 40 ans. Ce qui est salamaki na yoki. Mais eza priorité te ponanga. Makambo epananga o to singi to loba. Tosi to lobby yango. Tosi to lobby yango mais justice yo pesi wana ya justice. Est-ce que yo yebi combien de dossiers o eza na parquet pour na bato ba kufa o ba bomi o ba saini. Otuninga yango te ko balancer ngai te nazala neti na koma neti combattant ya groupe moko. Soit combattant ya PPRD soit combattant ya IDPS. Non, tango ozo tanga ba makambo mususu wana ozo pousser ngai eza o wana pananga oui justice iso ezo sa musala nango et continuer je suis d'accord avec la justice et ça musala nango ngai naza wapona ko contrôler bato ya justice te so ina ngina contrôler bango boya oloba nango te onyo ya na loi mina ko contrôler bato ya justice problème nanga eza justice esa musala nango so ezo sa malamu mboke ko kele malamu so esali malamu te e ko rattrapa ka batu ata na sima bambula ndenge pe ko rattrapa ka batu basala ki mabelobi ndenge pe ko rattrapa bango mikolo ndenge nyoso eza ndenge wana mukolo balia ka ligorodo yango babimela makwanza te ekoya aussi obosana so batu balia ki ligorodo eke aye ko bima makwanza aluka docteur a soigné ye mais aye ba ke cause eza ligorodo aliaki voilà donc bo comprendre ngo bongo na aspect nyoso ote lobo sala ki boye ba ke lobi o eza ko ya pe atumo ba ko kangela yo ba ko sala yo o mobeko nde bongisi po esala mapona yo en tout cas to comme na suka mona mboka to koki ko suksa te sans ko yeba na ko rendre hommage na o azaki moko na bino na kati ya hémicycle honorable Henri Thomas Lokondo oyo ayebi na ko kufa mikoleleka kia na mboka bapaya pona coronavirus to lo bango bongo coronavirus souvenir nini yo loko moko ya ba député ozaki na bango kuna oza ko garder poto clôturer na minute moko na minute mibale na kokoka kopesa souvenir ya honorable Henri Thomas Lokondo yokate azayaya tokutani na Assemblée nationale tosolola na ye tomono ya sala na minute mibale na okwa koloba te likamo moko na yebi eza ke eza pasi mingi po ya biso mususu ko mona kufa ko yoka sango ya kufa ya honorable Henri Thomas Lokondo pamba te tobungisi moto moko monene na kati ya etonga na biso ezali Congo mobimba nde ekolela Lokondo na yebi ke bon atako tolingaki ye mingi décision ya nzambe eza likolo ya biso na yebi na malamu te eza na kisi moko po moto akufa te po okufa te eza kaka na ekila moko kobotama te soki osi obotama ata osukolaka bilamba ya Yesu ata yo batelaka Mahome okokufa kaka ya Lokondo akei asali oyo akokai kosala po ya Congo me akomi nano na suka te oyo biso tozalaki nano na posa nango ekomi nano suka te me mokili ndenge tobotama esengi ke mpo na ye ezala suka vraiment soki nsima ya kufa bomoi mosusu ezalaka mokolo tokokutanaka na bomoi wana nde tokosepela soki ezalaka lisusu te toyoki pasi me kufa Lokondo eza lokola mai oyo ezalaki na katini esopani na mabele ata balobi oyo ezalaki mai oyo ezalaki nango posa lokota ozongisa na katini ekozonga esu te tosi tozangi ye tika ete mabele ya bakoko ezala epesa ye bopemi ya libela nayebi ke bakozongisa ye na mboka na ye bakunda ye na mboka na ye wana eza posa na ngai nayebi te libota soki bakokanisa ndenge nini
mais le Kondo azali monument ya mbandaka epai wapi baponaka ye na bakombo na nyonso mine ndenge bana ekanga balelaka Henri Thomas le Kondo na yoka. Donc ngai naza kolela na libota na ye mais naza pe kolela na Assemblée nationale lokola mokonzi na biso ya Assemblée asi alobaki yango. Vraiment Nzambe azwa molimo na ye pe apesa biso makasi to continuer oyo ya atiki na nzela. Voilà. Matondi mingi mona mboka Willy Bolio, merci pour na ba hommage oyebi na corona na oyo moko bengi monument Henri Thomas le Kondo oyo moko pe lokola mosusu congolais oyo bandai kolanda penza actualité mingi ya mboka oyo ayebi mutu oyo uti kotika biso ayebi qualité na expertise na compétence et outil pour kende mais ndenge to utaka pa na nzambe to kozonga ka bobele pa na ye. En tout cas que son âme repose en paix. Toutes nos condoléances à sa famille biologique mais aussi sa famille politique et surtout les ressortissants du Grand Équateur. Toutes nos condoléances. Nzambe ayambaye bipaikani abongisi ponaye. Merci na bino bainga sobozaki libaku ya kolanda biso na chancela Tchala News. Merci na Diesi Bakulu wazaki sima ya caméra. Merci na Nzuzi wazaki na kati ya réalisation kuna pona ko Simba o Etali. En tout cas technique ya session oyo ya actualité. Boti na ba commentaire makanis na bino to kozanga te kotindi nango mona mboka Willy Bolio. Bobo sana pete ke session parlementaire ezako bandale 15 bozana ba préoccupation bozana ba nini boko mayango to koyeba na ko transmettre en pa na ba oyo bokotinda pona bango. Merci na libaku bozwaki ya kolanda biso. Bozo rendez-vous na ngalobi na bangonga oyo likolo ya chancela Tchala News tokutani.